Bande konangai na pesi vinombote na kombo na Yesu Masiya mwana nzambe na bomoi. Ngai lisusu mama Deli na eli boso na bino pona kosala video pona na partager makambo o na zana ngo pwete na partager na bande konyoso oyo bolanda kangai na ba video oyo. Ngai kombo na mama Deli. Na kosenga na bande konyoso oyo bokolanda ngamba liboso na video oyo bo s'abonner na chaîne o Adeline TV pour être esika oto partager makambo eza spirituel. Na kosenga na bande konyoso to bondela pour être toke na message na bino na message na biso o na koloba lelo to bondeli na kombo na Yesu Masiya mwana nzambe na bomo to bondeli. Nzambe papa na biso na lola moza esali kolo pe na se kolo Yesu Masiya papa. Talanga yu mwana o papa na liboso na yo kolo. Na pesi yo merci na souffre de vie o yo pe singa yi papa. Na pesi yo merci na makasi o yo pe singa yi nzambe. Ya kwa liboso ya bana na o papa pona ko partaje. O yo tienga na partaje na bana na o na tampo papa. Merci pour na bon moyende ko moko na moko kolanda na video o papa. Merci Seigneur pour toza malamu mingi kolo na pambolo na komisyon na netolio. Oza nzambe na biso papa. Ku mama na o Seigneur na belilo Saint-Esprit za nanga molimo santo za nanga papa. O nyos na kolo ba Seigneur Saint-Esprit yondo lo ba Seigneur. Na belio papa sunga mwana omoko na moka kolanda papa aso sura makambo o na zuru beza verite Seigneur yoka ndoko eba na kotouche mitema ya bana na okolo oza nzambe na bomoi na pambolo na komisyon na netolio nyonso na bondeli bongo na komba tata mwana pea molimo santo amen. Bandeko na ngai na pesi bande konyoso merci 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 bande konyoso oyo bozola ndanga na ba video oyo nzambe amona bino amona bino amona bino bande konyoso bozo komelanga nzamba pambola bino bande ko bozo tia ba commentaire na ba video en tout cas nzambe apambola bino pambola bino bande ko msu bokota na ba commentaire te bokota boko tapo makambo ya bien eleka na ba commentaire wana omona pendeza na mtu msusu kaka mke wana komi wana akomi makambo nzamba revela ke pe o comprendre ya mingi zaka mtu msusu na ndenga komika wana mate ya mubimba ya mwana ba verse biblique mambo ebele eleka na ba commentaire wana eza vraiment bien za bien bato bele botala ba video na ba video na télévision boye yango moni bozana se na ba commentaire te za problème te mais so ki ozui occasion o tani na na télévision boye mais o koti pe na commentaire na portable na ko na portable nde mtu eko ko kopé sa accès to na laptop yango te ko sala yo pardon na laptop oui ou bien na tablette yango nde mtu ko sala yo et pe sa accès ya kota commentaire. En tout cas, on a maté à tout na kati au comprendre ma kambe bele bele. À part à moi, bah, tout m'ke, oh, ben, fit, oh, bah, yaka, pour na koya, ko ambouye, bah, tout. À part à bah, moi, mais, ma kambe bien, il est ka na kati, on a nzambi, à pambo la bino, n'yon so, ou bouta, bah, commentaire, nzamba pambo la bino. Lelo na eko partage, ma kambe, oh, na partage, za ma kambe, oh, nzambi, atali sakinga ime na ko partager o nzamba atali sakinga ite na ko pesa kaka message oyo na nzamba tenga na mtema ke na pesa ya munde na opesa mais bo comprendre mambo na ekolobela siko na video oyo pona ko bandana na video oyo na ko yisa bande ko ebele ke video ona sali ezali na explique na nuke bande ko ebele na sala video moko bato ebele botala yango na explique kake nzamba ebisinga bana na ye
Oh, bana na ye basambe la kape na bandaku. Bato ebele ba oke beglizi, bazo sambe na beglizi. Mena bandaku vide priye, zoza makasi te. Alobi na ngayi, ne alakse ki nga beglizi mi bale. Eglizi oyo mokambi nango, azando ki, aza sataniste. Pardon. Batiaka ba anji misatu na likolo ye eglizi wana. Pona kozwa ba mabonde li ya bana nzambe. Pe ba benediction ba don ya bana nzambe bazo travailler non ba mon ba ibinde bazo pesa ndam na eglise ndam bazo ke non na ba depo na bango donc ina expliquer ki ndenge elekela kana be eglise oyo mlimaro 1 aza muto mabe elekela rande ngwana nda expliquer ngana be eglise o muto mlimaro 1 aza muto ya mabete ba ange nde nzambe muto bazalaka likolo sikwa ibise ki ngake na ibisa bana na yeke basambela ka mingi na bandaku le ba osambela mingi na bandaku e komita o ya ko révéler bango ke mukambi na yo soka za mabe le ba osambela mingi na bandaku yo moko nzamba ko révéler ke état d'âme ya mukambi na oyo akambaka o abiso ki si na révéler ke mukambi na wana aza mabe ko kende lisusu te fanda na ndaku bondela na ndaku. Alors ben nanga bongo na video wana na sala ke on ba tebele boyoka ki. Après na ko sa sou video mususa après oyo alobaki na ngai ke e komi tan oyo ke yazo longola bana na ye na beglise oyo ya mabe. Azo longola bana ne na beglise oyo ya mabe e komi tan bana na ye bafanda na bandako. Po beglise e belé bazo détruire bana nzambi. Beglise e bela alobaki kutu bazo beta bana na ye ba mark de la bête na beglise. Yangwa alobaki ke komi tan bana na nga bafanda na bandako po ngai nazo restaurer beglise. Nazo restaurer beglise obokendaka. Nde e nalobaki yango bato ebele le nalobaki eloko wana ba msu ba bio te biso eglise na msu ezala nango bien probleme ya nango te. Mais batum ebele pe ba benga kinga babi mama deli message nzambe pa ebisa ki biso nzamba yisi biso to fanda na ndaku to zela ye moka yebila ka ko bimisa biso akotinda biso na eglise ye moka yebi to sangana tami bale misa to ta na fami ka to sangani to bondeli nzamba lobaki na biso bonga ntuka bato ebele ba lobaki foma ke nzambe pe alobaki na bamu. Ok ba oba kenda beglise ya onte tozo lobela lelo po batu msu babate ingaka ke eglise nga na mesene eglise eza na mo problem te yu moko ebi pourquoi okenda ke eglise po ba pase nyonso baza mabete ya bien pe bazali ya ona loba ki ke yu so ebi ke pase na bino za bien kende no eglise problem te me pase na bino eglise na bino pe fwe za la ka restore eza ka na keke chose na kate eglise ya na ko onza mbazo ko reproche ni bino na mo na esplika ki ya mo pe nde ngwana pona ba oba lobi ke te biso eglise mpise za bieto ke na biso na loba ki problem te me yeba ke oa bino pe e koza la kaka restore se sa siko yo eloko na eko lobe la point mingi batu oyo nzamba longoli na beglise batu oba santi ke beglise oto ke ndeza na ngo bien te to fanda na biso na bandako to zela soki nzamba osa biso ndenge nini to bonde la kanabiso na bandako batu ebele balongwa beglise bafanda na bandako. Ok eloko na eko loba lelo ke omuntu monguna satana ba pasteur ebelo ba teya ki biso sanctification ba teya ki biso makasi ba telema ba benga boya ba miracle ezalia wa nzamba zo sala awa ba pasteur ebelo wana to moni ke si ba bunga ki na bango nzela mungu na satana zwa ki bango ba koma ki na bango kosai la satan to moni yango mambo ebele ba dega ba sali to moni yango ba bomisi ba mabala ba bomisi batu ba sali makambu ebele ba detui bana ba viole ba sali ba ki pedophile ki sodomi ki homosexuel ba sali yango to moni yango na misu na biso nzamba esposa ki bango to moni batu ebele ba bimi ba denonse bango nzamba esposa ki bango po ba to yeba bango. Sikoyo, na tan otozali, bato ebele siko bato tia kaka misu na biso, na ba pase o ya minene wana.
Totara mis nan so ba passé ona ba bunga nzela ba passé ona nzambe sa bwaka bango bango kutu bazaka su ya nzambe te nzambe sa bwaka bango ok problème te et loko sko nena lo ba lelo oyo bande konanga mungu na satana a changé stratégie na ye a changé stratégie na ye na yo ka batumi balobaka nouvelle génération nzamba bimisi june nouvelle génération nzamba zo bimisa nouvelle génération eza na problème te eza mabete mais boy bon kaka na nouvelle génération bozo loba nzamba zo bimisa nouvelle génération e belé pe satan bimisi bande konanga satan bimisi pe e belé do satan tikali simate atikali simate ngale oh non makamba ona yo kango somo bande kuna ona yo kango somo mais le quoi que tozanga non na mukili satan pazaka non na mukili oyo nanu nzambe akaliete nanu makamu nane salamite donc azana batu na ye bande kuna ona okosa binote bana mike mikolo mibange azana batu na ye ba jeune bazali donc et si kandle nzamba zo bimisa mutu moko boye to batu moko boye satan pe kuna zo bimisa bande kuna ona koyoko okosa na koyoko koko na zo bimisa bino donc le nzamba zo sala ke bana nanga ba se depuye satan talia lobi batu wana ba zo se depuye bino pe bo se depuye bo se depuye pole bino boko kende bango ba zo ya ba zo lo baboye bino pe bo oke bo lo baboye po bo zwa bango bien do satan sali ke batu to kimi boye to yale ye pa tiskal kuna alandi biso bande kono yipse no verite satan landi biso alandi biso batu nyonso o ba se depuye oyo batiki ba meshi batiki boy bango nyonso bazaya nzambe te bango nyonso bazaya nzambe te bango nyonso biso do bango nyonso bazaya nzambe te eza donki eza na batu msusu basali depuima ya libanda sata tindi bango bomba se degize loko la bana na nzambe po ba landa biso o batu nzamba memi biso na depuima nente su bo comprendre donki satan yebi ke nzamba zo longolisa batu o batu o bazaki kosala sanctification ka yakati ka ba otambo na ko banga nzambe boye boye na yebi ke na bande ko zwa bona ba meshi na ba biloko oyo ya mukili oyo na zo zwa bango na ngo me na moma oyo nzambe na banga bandi ko isa bango bolongola o bolongola o bolongola o atalia lobite funa tinde na bango pe bano anga baza lokola bango pole baza lokola bango bazolo ba meme langage na bango alesko bango so baza na confusion ba omona ke baza bango na bango le ponga na banda ko détruit sikoyo ba oya nzambe na nzela ya batu wana bande ko na no yese no vérité na yese no vérité tant eza mabe bokondi mate elo nini ekoleka période nasalaka video wana nti no boye oboye bake batu oyo biso tozo mona très dangereux ezaka ba pasteur a minene te ezaka kate ba pasteur wana to tchachaka o ba denosa ba bango kakate monguna satana komo ko travailler na ba jeune a komo travailler na ba o bazo benga nouvelle génération wana azo travailler pe na bango ba bimi pe bazali magenzamba la tsinga moko meneka na moni moko ana do na moni grave na wesike bino makambo ngo ndenge ezaleli elo na ina lobake ndenge na lena saraka video ona lobaka ke nzamba lobike ekomita bana na ye mibale misatu bafanda na bandaku bosangani mibale misatu na ndaku bobondeli bolukelo ya nzambe abia mimoni sa makati na bino ekomita na bosangani mibale misatu mine na ndaku moko bobondeli po alobaki ke na beglizi makama bezo leka ebele atangela kinga rwe kutuke bazo beta bana na ye ba mat de la bete ngona kamo kinga na bi o seigneur ese mak de la bete deja bandu ko beta ngona ebi ke ezala après enlèvement habite si ba bandaki bazo beta ngo bat
kutu na beglise bazo beta ngo bana na eme na explique ko na kokoy ko explique oyo nzamba lo bena ngana so se moka benga kanga se angole ra benginga se angole ra benginga ebisingai mama deli mama deline yebisa bana nzambe yebisa bana nzambe ke eza na ba réseaux sociaux pe kosambe na ba Skype oyo na kosambe na ba réseaux sociaux nde to tokota en ligne kosambe en ligne wana pe munguna satana koti makasi nga kutu nzambe apekisa kingai na tika kosambela en ligne nga na bi ah kale sera ngo zo ba ntuka sera ngo soki na bo na ibite so ezaki nani e mande ka na zwa ba pele bele bele boy moko benga nga lobana nga soki olandinga obenga ngo rappeler ngai makambo na oyo no bakana nga vraiment na confirmer yango po nzambe pe atali singai yango na confirmer o nzambe alobaka na lese ona lobana nga se ngo lobi mama Deline lokola yo oleka kana na YouTube boy lobela yango ndengo lobeli ke makambo makambo ebele zo leka na beglise lobela pe makambo o na ba réseaux sociaux na ba réseaux sociaux wana na ba Skype na ba oni na ba ndeka to sambela en ligne boye nzamba yebisinga biba to ebele bazobenga bato to sambela ligne to sambela ligne nzoka ndeza ba porte d'entrée donc omuni bande ko na nzela téléphone monguna satana na oloba makamtu na nango na nzela téléphone monguna satana ko zo na téléphone monguna satana ko yoko zo na téléphone Naza na ba experience nango na oloba ngo soki esenge na loba le na oloba makambo wana donc na ba téléphone siko se wana lobi ke kana nzana ba téléphone ndenge tozo bondela ligne bongo nzamba ebisinga bi eza na bato ebele ba bengi bato boya to sambela ligne to sambela ligne nzoka nde eza mission o nzamba tindi bato pe bakotela bato bafandi na bandaku Bino bo fandi na banda kudo sata comprendre ke bana nzambe bele na bande ko zwa bango le bazo ye eglise na zo zwa badon na bango na zo zwa bani na bango ba chance ma mbebele na zo ko kabola ngona batu nanga mais siko ba fandi na ndako pe na zo ko etoufe bango siko ba fandi na ndako nde ba fandi na banda ku boy mabe ya ngona siko sata ko alanda ki ona se ona lobai nanga Satan soit landi batu na nzela réseaux sociaux abimisi pe batu na ye bobenga na réseaux sociaux to bondela ensemble na réseaux sociaux ba groupe wana ko bondela na nzamba lobi na ngeza mabele esko se wana zo ipisanga bandeko nga na mona ki kaka nga so mutabengi nga alobi na nga kente la zando kente la zama be te la zabo na yo kana nga kaka na boya kate na ndima kapete po eza makambo spirituel aza na preuve o ya opesa nga te et puis nga pe na koko ndima ka bindimela te soki na na posa na kom na yo kaka na boya ango pete na boya te na muna pe ah alobi kente la zando ki me wana nzamba revele soki nzamba revele pe ngai mba muna confirmer Aza pena na misa mabe a solo ya mwen tel a lobaka boy boy. Eza la ngande ngwana. Siko, yata ma message o na pesa ka ngay nde na pesa message. Na pesa mi ba message o yo, nzamba lobi na ngana za konfeku. Nde na ndi na leki na pesi. Ozo mwana, siko lese wana lobi lobana bana nzambe boy, lobana bana nzambe boy. Ah, natale ke nganza ba revele nga ya ngote. Siko le na yoko lobana bana nzambe, bongo soki eza na ngo bongo te kasi. Buso eza nango bongo te, loba ku petete ye moka ko oleka apesi message na ye. So eza nango bongo te, eza problem na ye, na nzambe na ye. Ozo mona, siko ngayi, na leka pa na loba na batuke, na ba réseaux sociaux, o tozo bonde aline na réseaux sociaux, munguna satana pa koti na réseaux sociaux, azo ko zwa ba na nzambe, na nzela réseaux sociaux, na nzela ba telephone o tozo bonde la nango. Na mona ki vimanga nabi, ah, en tout cas, na yise ki kanga nabi, eh, zande boye, a yise nganga nabi, eh, na yo ki vuma nzambe vuma, asunga bana na yasunga, en tout cas, na obayka, o mama deli lobe lango, lobe lango, nga nabi, ah, tota la kase, eh, nzambe soko yi a konfime nga yango, na ko lobe lango, se le kanango, banda peyote na sala ki, video ko na lobe le mamba be gris wana, e le ka peyote wana bande ko nangaye, siko yi ko sa, siko nde nini, Ndina za kabwe batu bebe babenga anga. Batu nebe babenga anga.
au moins mon tonton a bien quoi ils que maman dit nous avons tel c'est un tel à zan sala ma bé nous avons tel c'est un pasteur un tel tala boy tala boy tala boy to partager na bato belé surtout bando to biloka bongo na l'autre qui passait boisant ma bé you know l'autre était bobo au cas na tenga na noté eh nous avons tel c'est qui nga ke azan a misala ma bé ah en tout cas des boy eh au moins ton sou passer mon sousou bato belé bah au bien quoi même pasteur wana. Mais nganza bomo na talisa nga ina nute mais okuna ko benga mama deli na moni passer boy na sambela na ime na zoko komona e aza mari azoko manga loko a mari de nuit nanga nganga na bi oka passer moko ba pe bilo mono konte oka yo troisième personne e singa likambo omuna a mususo yo cinquième personne yo boy ti na lemba ki ko konte pour na passer wana moko ngona lobanga ba eh Nzambe na nga ndeni pasteur o batu nyonso bazo mona ekara mabe bazo mona ka mari de nuit ya batu eliki la kanga na bi o koma ba mose na nzambe batu ba mona ko mari de nuit na ye na bango eza nini o chiste na patage na se ya moko lobi ete eza na ngoka ka bandoki ya fami soki ba yebi ke yo zo bika na nzela mutu wana eza bandoki ya fami basala bonga bi ah mais c'est pas normal yo za mose na nzambe batu ba luta ko ka mabe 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 mutu moko mi ba yimisa tute me batu e bele bele nga na bi ok problème te lo kwa nzamba lo bana nga ite na yebi na nga ite soki aza mabe to aza malamu en tout cas na yebi na nga ite pona ke ko confirmer lo mo ya mabe tam sou za mose na nzamba so le zaka munguna satana mutu azo sa ba nini en tout cas na ba ka na yebi te sikoyo ndenge ka batu ba isa na bongo des personnes ba ibisa kangai likambu ya se amoko boye abima pe na réseaux sociaux ke bakota ki na ina groupe bakota ki na groupe moko na ye mais ba comprendre ke ba aza ya nzambe te ba comprendre ke mabe moko ezali ba longwa ki na bango ba benga nga ba isenga na yoka ki kaka ndenge ka batu nyonso ba yokaka na oka eka ndi batu nyonso ba yokaka antuwa na chaka na ngango pe na mutute ndeka ba benga nga ke ntela za mabe ntela za ndoki do na yoka na nga kaka antuka to pataja ka na batu model wana siku bandeko na ngai toke ndi mamu na likambo na ina no balelo le na to sa ba video na baliko sa ba video sika nzambo muna bina nga Adeline yebisa bana na ngai yebisa bana na nga boye boye likambo boye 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 siko muna lobi na nga Adeline aloba na ngango une fois mena kangango makasi aloba na nga bia Adeline soko yebisi bana na ngai soko lobi likambo o nga na oyebiso loba na oyo moko olingo yebisa bana na nga soko lobi ba oya nga bako yo kape bako ndima yo ba oya ngai bako yeba ke oyo zolo ba e wuti voma e pa ina ngai ya muko banga kana ote so ngolo ba likambu lo ba bana na ngai bako yoka nzamba lo bana ngai bongo en tout cas badale ona na partager ka ba video na Facebook nzamba lo bana nga bongo soko lo bi bana nga bako yoka en tout cas na chompe na mtu na nga na lo bana nzamba tena ina sa video na bi nzambe na ina sa video yo ba ina nga soki na lo bi bana na bako yoka yo ne toucher mitema bana na Saint-Esprit touche mite mabana na oba yo kama kambonga na zolo bana bango po su ba comprendre nango e ko sunga bango en tout cas na lo ba bon pa nzambe siko iko koma vendredi e uto le ka le ono sa video o toza vendredi vendredi o uto le ka na zaki na mwa retraite na nga moko ya mke ya ngai moko na kote retraite na nga moko ya mke bo mbala moko na moni na bade ko bondela nde nzamba bandi ko robana nga nzamba bina nga delini na zo beta yo kache na mbunzu na yo na front na yo na zo beta yo kache bamunga na bi zo beta nga kache alobi bamunga na bi aso beta kinga deja kache zo tia kinga deja elembo na mbunzu bo so tia kinga yi so ngo tia nga susu elembo anini alobi yo pesa nga ka mbunzu na yo na zo ko tia yo na zo beto kache mo na front na wana bamunga na bi ok na pese longi na nga bandeko le na pese longi na nga nzamba beti a tebwe et puis a komi makamu boy a le risali bon isaki lokwa a moto munde ti a musa perdo tio boy me ya moto siko ezo tsala muso te bende na moto siko ezo tsia ndenge sala ka donc ya moto penda donc
atie boye akoma kamo a. Sikule nga na moni bongo na mitali, eza ki tata la te. Me na mitali do yomo koko yupe ko mi mone, po eze spit. Oko mona pesko do, esa jiko kasali ke na mona mo. Ma mosko, ile na mi moni boye, nga na bi, ii, u nino beti nga na mbunzwe, u sali nga boye po na nini, u yote nga, u eza basinye, basinye sataniki te oyo. Pardon, batu bako kanisa ngo, eza basina ba franc-maçon, ena ba ebo. Ngana bi uti nga batu bako kanisa basina franc-maçon, ngana batu bako kanisa bongo abina nga te Adeline, batu bako kanisa bongo te. Eza, o na beto o eza V, abeti nga V awa, abi o eza V, epi na likolo awo makamu, makamu na komi eza verite. Ba muna tali pe bie muna muni ke eza V, na likolo awa komi verite. Ba komi vérité awa na veboy nga na bia bon abina nga deline oyebi pourquoi na beti o caché o ya vérité na front na yo oyebi pourquoi na beti o caché vérité nga na bité na yebité abina beti o caché ya vérité po mensonge ezé belé na mukili o abi mensonge eza ebelé et puis ezo bi masusu ebelé mensonge ezo bi mebelé. Et puis, batu ebele, Satan zo bimisa batu ebele pou baya na masonge. Baya na masonge. Si ou le bazo na masonge wana, yangwana bana na nga, bako zala na confusion. Le bako zala na confusion, yangwana na betyo kache ya verite. Po le yo zo bima, le yo zo loba, bana na ngayi ba o yangayi, bako ye bake verite zo uta pa na yo. Bako muna verite pa na yo. Ya muna beti yongo boye. Po bana nangaba muna verite pa na yo. Nga na biya bon. Ahebi singande wana. Nga na biya ok. Ayelera lobi bonga tuwa na sepe la ki. Po boso na yuka ki pas. Nga na biye. O kashe nino beti nga batule ba muna nga boye. Bako lo bake kashe. O eza mabe. Eza ya bafan maswa lobi te. Eza verite. Po bana nangaba muna ke verite. Ezo utande pa na yo. Po masonji sata zo binisa batebele pe. A binisi batebele zo binisa pe batebele. Po, po na ba ya na masonji. Ba ya kokosa ba na nzambe. Yangona po na ba na nanga bako iba ke pa na yo ndeza verite. Kana biyo ke na sepe la ki. Apre siko yo. Le na sisi ko sambe la. Na bo moto bo ikutu nga na bande ko kanisa. Le na kotele mana koza anango kaka. Wana le asisi ko sala ngo. Na zo sambe ananga. Nde siko nga muna lobi. Eh, zambe nanga na samu tema na ulo ba siko nga nabi. Eh, menzamba beti nga kashe munene boye. Pede koti peza makasi boye. Nga nabi eh, zamba beti nga kashe munene boye siko yo. Le na wano tambo na nze haba tubando muna nga na ve na nga bako ma verite awa. Batubando tu na nga na bando yu saka bango ke ah. Izaka nzambi mutabeti nga kasha verite po masonje leki ebele na mukili oyo. Abi masonje ze ebele pezo ya ebele. Satan tindi ba mvwaye na ye po baya na masonji ebele. Ya mwa beti nga verite na mbunzu. Nga bina bando yu saka batu bongo na ndopi saka explikasyon. So batu ba uta talangana yu saka bongo ke. Iza nzambi mutabeti nga yi kasha verite po nana do baka verite. Eh, bana ba po bana na ye ba ye ba ke verite sa nde pa nanga de ba zo tala nga na olo ba ba muna ke verite nde eza pa nanga yo nde lepi na sisi ko sambe la na ke na sade be na tali na miwa na mouni eza na ngote nga na bie eza ki na onde spirituel eza inde spirituel eza fizik bouete eza kashi moko nzamba beti ango spirituel so ki mutaza na miso wa mouli mwende mutako mwona me, ezaka ye moka yebi pukwa beti ango. Doki na yebi te do, ye moka yebi ke doki, alobi ke le na zolo ba, bat ba kompwa ke ngande mna olo ba verite. Nde sika na yeko kompwa nde doki, Satan abimisi batu na ye, po le yo lobi li kambo, lobi A, ba ngo ba yeba lobi B. Ale ba na nzambe siko ba zala na confusion. Ya on nzambe siko atali ke abite, bana nanga ba osasu na confusion te ya ngwa sali ke ezaka ngate nga ponza me mamba sala pa nanga na mona ka spirituellement na mona ka baba mususu wa sala ka magenyo sute me mingi na mona ka me ezana bana nzambe pe misusu oyo bozo le kape atana ba rezo sosoto na beglise to wapi o bozo ba verite nzamba beti bino kache ya verite na mbunzu. Bobanga na binote, o nyoso le kaka, eza na televizyo, eza wapi, soko yebi koza na verite,
yaka na oka koloba ata mtu moka bimi a contredit makambo yo koloba bana nzambe ba oba ondimela mtu wana baza ya bango baza ya nzambe te me bana nzambe ba kondimela oko nzamba beti yo verite na mbunzu na ye yo yaka loba na oka ozade ana verite ne longi na yo yango na nye na encourage batu po makambo ezo ya batu bako ya biso to lobi bwe ba mzuba lobi bwe po ba bungisa bana nzambe nzela Oba bungi sabana nzambe nzela. Antuke sale nga pasi. Nga kuna mandoi kukansa ke na tan otokomi. Masonji se ikoma ke bele bele bele. Tokomi ka na tan ya verite. Batwa masonji ba obimasu teme nzo kande. Loko la tozana onka na satan kaka na tan otozana ona ye. Doki to satande ke ba masonji ko bima kaka. Ko satande kaka zo continue ko bimisa batu na ye. Nouvelle génération ya nzambe bazo bima. Nouvelle génération pe ya satan ba bimi bande konanga. Ba bimi. Ba se deprie pe. Ba zalo ko la biso nye na zo ebisao. Ba zalo ko la biso ba tiki bilo kamukili. Do ba tiki po mission na bango ba ye yango pa na biso. Oh Seigneur nzambe na bon moi. Yangwana na zo ko ebisa bino boza la mayele. Bozala mayele. Nzambe na isenga bongo, ngalabi, ok, ça va. Siko yo, makambo na ena loba, video o, na sale yon vuma pona ko sove batu moko. Pona ko sove mtu moko esika zali. Nzambe tali singai, na group moko, basambe la na Skype wana, nzambe tali singa bakambi, oba okamba group yana bazaya nzambe te. Bakambio ba okamba gupe na bazaya nzambe te bande konangaye. Nzamba te se kingango za ki avantye na moui. Nzamba bandi ko sola na nga ko banda 12 ti 16. Nzamba sola ki na nga. Makambo dobe na mambu bere me na makambo ya la ser wana eza na kati. Ya ser wana eza na kati. Bande konangaye don non. Ya mouna zo yip sabino. Oyo nyon so. Osambe la ka. Na rezo soso na group moko ya batu bondela. Bondela tuna nzambe. Tuna nzambe. Bako baka biso pe tofanda na biso na ndaku. Po begrize baby. Tofanda na biso na ndaku. To benga na biso. To bandako bondela en ligne. Yopo okeka kobi. Biso na bango to zandenge moko tika to sambe laka. O tuna ki nzambe. Tuna siko onde nzambe. Soko tuna ki nzambe te tuna nzambe. Nzambe nangai. Bato to sambe na baona rezo soso baza ya nzambe ou bien baza ya nzambe te. Nzamba lobi na nga baser wana bazo detui batu. Abi bazo detui batu. Tuna nzambe. Bato na sambe baona line na Skype. Bande konangande kana yusibino na nzela telefon monguna satana kotaka. Bongo siko na nzela video tozo mwona na boe. Bozo mwona pe ndaku, na ndaku pe ya bozo mwona na pe bandaku. Bazozo wa proseso likola bandaku na bino. Bazozo wa proseso likola ba vi na bino. Na nzela ba Skype wana. Donc vraiment, eza makambu moko to neglige a mote. O nyo sozo yo kanga ko neglige te. Soko sambe la kana group moko bonde la. So sambe la na group moko bonde la. Bande konangai. Eza kaka. Eza. Tala bo sambe na batu. Oya zana gosho. Zana doto. Zabo. Mu esika mutazali. Oyebite pozo mutazali. Lambani mutalati. Oyebite. Bozo mona na te. So kipe bozo mona na kaka. Ndeka bozo mona na buwana. Na ba ninde na eskapi. Ndenge la kisaka batu bilongi. Mbala moko. Mutazo. Anjute. Mbala moko mutazo sala. Oya ko yuko sala. Do rezo soso wana o nzamba la singa bazo ko etufe pe bana nzambe. Bazo ko etufe bana nzambe. Na ko dekri vuma de rezo soso wana. Ba o boza kuna boko ye ba ke eza. Mama delina lobeli rezo soso o bu e. E ninyo o. E group o yongayi na sambe la kanango. Ok. Elo nena lobali susu ke. E na bandana kana kende mbala moko. Na ko bete la bino ndenge za la kite. Na obeta mwote ndenge za laki, na zo kende kako ebisa batu oyo, nzambe a revele ngayi, batu bo sambe la anaba ngo boko komprende makambo nga na zo loba, ke eza group na bino,
bobonde la botu na nzambe makambo nga na oloba. Bobonde la, bobonde la ka, na 12 heures, bobonde la ka, 12 heures, na imite sou bo 6 heures ni me, bobonde la na 12 heures, bokota sou kouye na minuit ti 3 heures, bokota ka minuit ti 3 heures, bobonde la ba lèr wana. Na goupa mbo wana, bandeko ba na nzambe bo komela nga nan ba o bo komela nga nan na ibi ke boza vrema ma yele makasi. Eske, soko koti, oko oko ta na goupa moko, ale ba ibi sa ofo sa la lians nan nzambe na biso. Eske za normal, o koti na goupa moko ya Skype boe, goupa moko bo sambe, bo sambe la lin. Ba bengyo ya koko ta na goupa o sambe na biso, alors, on va dire que ça, mais on va dire que ça, faut ça, l'alliance, n'a biso. Est-ce que, ezalaka? Ce qui est normal, n'a biso, ma toto, yama, yesu, ma sia, comme Seigneur peut sauver, tout ça, d'un alliance, n'a yesu, ma sia. Baye, bisa, yoke, ça, l'alliance, n'a nzambe, n'a biso. So, ça, l'alliance, n'a nzambe, n'a biso, n'est, to continue, n'a yo, to bandit, qu'on s'en bel ensemble, po, ser, moka, longwa, wana, aye, bisanga. Abina mama deli na longwe po, ba longwe linga tope, ba longwe le tope, ba longwe le piye mo pe, alo ba pe na sepe pe na longwa. Po na nini kaka, na boyi ko sa la lians na nzambe na bango. Ba bifoto sa la priye mo ko sa la lians na nzambe na biso. Eske za normal? Na yebite so yiko za normal. Bon, na zo dekri anka ba o boza kuna, ba sali se ki bino alians. Po bo banda ko sambe la ande, bo bandi ko sambe, ba yise bino bo sa la liansi. Malobo bo sa ki na liyansi yon eza ki non mabete, eza ki non normal. Mwana zamba dobi na ngate ke, so ki a liyansi yon eza mabete, eza mabete. Na yebite so eza mabete, eza mabete. E loko oyo zamba dobi na nga, zamba tali singa makambwe bele. Ke eza deser, bato ba kambabino basa ba na basi mo mi bale. Ba na basi mo mtu mi bale ba o kambabino. Moka bima na rezo sosyo. Moka bima na rezo sosyo. A pesa ba message na be rezo soso, a benga bino boya, a benga batu boya boya, awa nzamba zali, awa papa zali, bo benga nzambe papa, bino na deja na si bo comprendre. Awa papa zali, awa biso to so la kana nzambe, na zo yip sa bino bozo selo la na satan le diable ye moko. Bozo la na satan, bazo te a parole maka sikuna na kati, bazo te a parole maka sikuna. Bande kona ana yu sabino ko, la majorita ba pasteur, o nga na kuta na bango, o yon zambe, atali sanga ba misa mabe, ba te yaka bible na ndenge moko, na yon kompo yon ba misu balobi ke ba melisa ka bango bible na kati. Ba zora bible pa a melise po, satan yebi parole, eh? Satan yebi parole makasi. Ba ote yabino parole makasi po ba kanga bino. Bazo pesa ba message kuna po ba kanga bino. Nzamba tali singa. Ndeko nyoso oza na gupi wana. Sambela. Tuna nzambe. Makambo mama delina lobeza. So nga na obonde la pepo na bino. Nga na obonde la pepo na bino. Na bato na bonde la anabango. Tozo bonde la po na bino. Nzamba sala bino ngolu. Ala kisa bino plasi nini bozali. Nzamba sala bino ngolu. Na ibike ba na nzambe baza wana. Si nzamba yeko tali sanga makambu ya ser wana, seka yebi ke na usala keke shozi kuna okambu la batu baza kuna. Seka yebi. Po, na mwona ki makambu na ina, nzamba atali singa makambu na ina moi. Alobe linga yango kaka na moi wana. Na moi wana kaka na pokwa nango, na benga ki batu, o na kukai kusona ba o makambu. Po, eleke la kingai. Eleke la kinga makasi makasi na video na nyansa jouni wana na koka kite na sala ki anote. Na sala ki anote po na zo ye bate, doki vwema na koka ko ndi mate ke se a wana akoki ko zala mutu oyo satan atindi na rezo soso po na kwa ko zwa ba na nzambe o ba fandi na bandaku. Na koka ndi mate, doki je le baze bele do ye aza moko na bango, aza moko ya batu wana. O sata tindi nga na oye bisa bino. Po toza awa wa. Nga boyebi nga na za na sistem te na bima na denose mutu. Na za sistem wana te me soki li kambu moko ye e jan na ko bima na o loba. Soto so inzamba lobi loba. Oyo bandan zamba atali singa ngo. Na mo yuwana e atali singa. Nde ba osa la batu. E pi a lobe linga ngo a lobe linga.
malamole nga na solution na batunga na bi ah si ko na sala ndenge ni na tebonde la kapo na bonto bonde la kapo na bato bazaku na nzamba protéger ba nzamba révéler bango banani bazana bango ou bien tout ça ndenge na lo bango na YouTube to na sala ndenge antoko na zaki troublé nga bi ah Seigneur sunga nga pe na lo bango to na lo baté yo moko yebisanga soki na lo bango ou bien na lo baté nga mosko na lobi ke nga biso ki na lobi amo na ebi ke memela nga bitumba wane zala ki mekredi o kanzamba lobe na nga muna moi nga bi aso na lobi ona rezo soso e memela nga bitumba funa zala prepare do avant na lobi funa kota mabonde li mo makasi na koti mabonde li mo makasi ele na zo bima na lobi na ebi ke le ba ya ko atake nga ba kuta nga na za blende ozo mona nde sikoyo na zo lo baka abongo Natala non nga bina bonde la non mikolo ta msu nzamba oloba nanga lobango tanga kombo na e loba ta msu nzamba oloba nanga bongo ne na butuka ya le mercredi na potoko ma jeudi ya lobi se wana ye la ngai bande konanga na zo ye se no Saint Esprit a convaincre bino makambo non biza solo se wana ye la nga na chambre aya ko bundisanga na epanye bino na ba detail eleki na lobi ba detail te na lobi te poposa na nge zake batuka ko bazawana ba bonde la nzambe bande ko raisonner bozo bonde na 12h et puis bozo bonde la sous na minute 3h ba kanga bino notage ba ero muta ko ki ko zala pe na nzambe bo bonde la nzambe na air wana soti na batu o baza pe na bonzamba solo soti yo moko kaka me ozoka bakangi bino na batu moko boye ale bozoka nga matangu la yi wana ozana tana yote ya intimité na nzambe nao 12 na minuit eza air mo makasi o mtu fa bonde la penda Iza e mo makasi deja bango bazo kanga bino na ba air wana. Suko na yebite boluke lo ya nzambe le ya nipo nzamba revele bino bato boza na bango baza ya nzambe te. Baza deser o bakamba bino. Do soko yebite oza na group moko. Oyo deser bazo kamba group yana. Deser on baza lek na kurutu te. Ba lek na kurutu te. Do tolwa bana basi mi bale. Iza na bana basi mi bale o bazo kamba group wana. E pi apa wana bo sala alliance na ebite koma bo sala alliance ona nzambe na bango bo benga ka nzambe papa bo benga ka e papa lobi bo benga ka e papa bino so bo ebike bo solo la kana nzambe ndo bo so na satana oye se bino bo kota mabonde li nga na obonde la pepo na bino oyo ezata ya nzambe Nzamba otika mtu mabeta mulaita bima renye te. Otika te. Lera ngo bima ka eza sou tanko eza ki akate. Ba pase ona ba renya. Ba etoufa ba na nzambe ba sala wazom sa boy. Ba tika ba onta mulaite te. O eza tan nzambe. Satan bimi si bine bele ko. Me le bozo lingande bo banda ko detwe si ko. Bo yena na nini. Na ko ndeni na koloba nzambe sunganga boye na ko flatter bana nzambe bozo flatter bo flatter siko bo bimsa nde maseke le bo bo bimsa maseke ale nzambe pa lobi bo ngana olobe na bana nanga bo otika la bino na bino bandoki na bandoki na groupe wana bana nzambe bakolongwa na kombo na Yesu Masia bana nzambe bakolongwa nga ko non na nga ko denoncer yote non na ko lobelo monte oyé déjà ko bundisanga oyé pourquoi nzamba tika ki okota na chambre nanga po na mona yo nzamba tika ki opo na confirmer makambo ya yebisinga na moyi wana na confirmer ngo ya nga tika ki oya kokota yaka lisusu en tout cas, bana nzambe ba onyo su bolandanga, bolimbisanga, bo yibi keza ndenge na ngate, za ja na ngate, epesi nga pasi na mutema, ko mona ba modeli, doki bazo benga batu. Epi, elu nena yibisa bana nzambe nyoso,
Natan oto komi, eza sou tante moutati la bino panon mounene. Boya awa, awa lobiko ezali, awa nzamba zali, awa nzamba salaka, awa nzamba lobaka, te! Toza sou natan wana te bande konanga. Tokomi natan oyo, moutou bima, yaka na parol na yo, yaka na revelation no, yaka te yaba na nzambe, mwana nzambe sika zali azala konveku. Saint-Esprit aza kati na mutema mutu a convaincre mutu a benga yo po bo sambela na ye eza tan wana eza sou tan benga batu te hein nzamba lingi na yesu te basele la publicité ye moko azo sala publicité na ye ye moko tande tinga boy nazaka eh nyosu batu baloba na mama deni poko lo babo nazaka na okosa bino te bandeko na lo babino eso na okosa bino te nazaka bongo. Est-ce que l'on ne peut convaincre Batouke, Nana Oloba solo? Et l'on ne peut convaincre Batouke. Faut mettre Manabango Saint-Esprit à convaincre Batouke, Nana Oloba solo. Hein? Et ça, Maloba Nangaito, Nana Oloba Kate, et Nana Oloba Nana Sona, Oko Sabino Te, Nana Oloba. Yangote, Yango est convaincre Moutoute. Yangote, et ça, ni façon Kolobela. Et ça, Yango est convaincre Moutoute, Saint-Esprit. Muta convaincre mtu yango muni Saint-Esprit a betinga vérité na mbunzu a betinga vérité na mbunzu na komi siko sous sa sire makasi na bi kele mo na nzamba zola so ki muta lobi na ngana kosi aza ya nzambe te mo na nzamba loba mama de na loba sopo Saint-Esprit aza kati na ko tali saye na miso moli mo vérité za na mbunzu nanga ozo mon ya ona zo bonde la de quoi yo oya ki ko menasenga na ndaku nanga yeba ngo na zo bondela nzambe oyo abetinga kashe na mbunzu nzambe oto zo benga nzamba pungutulendo nzamba bakoko na biso nzamba fumu kimbangu nzambe oya bible nzambe ya Abraham, Isaac, Jacob oya betinga e, kache na mbunzu awa, na o bonde la, a beta o kache a masonj na mbunzu na o. A beta o kache a masonj, po bana na eba bika. Po bana na eba bika. Oh, en tout cas. Yo bandeko na lobale nyonso ko mutoko otele molobi bandeko bokeba ba fo profeti ba bimie bele bokeba bazala nzambe te bazolo ba boye bazo senga bino ba mbongo bazo zongisa boye bazo detui bino oko oganga bongo ogangi eloko nini zo convaincre batuke yonde oza ya nzambe yo ozo ganga bongo eloko nini zo convaincre batuke oza ya nzambe. Yo ya kate ya parole non moutonyo so sa yebi ke ba faux prophète ba yali. Moutonyo sa yebi ke bon yo yaka loba makam o nzamba lobi. Loba makam o nzamba lobi, ba tu ba kompre ke yenda za ya nzambe. Ba wana ba za afo. C'est ça. Nga so yina onloba bo ypon zamba tali singaye. So yina zomba bo ypon zamba tali singaye ya onna onloba. So yina zamba loba ki nanga loba kombo ne nengana ya na lobi kombo na o. Nengana lobi kombo na o, na tanga kombo na o penda bo. Me, loko na bonde li nzambe, a lobi nange loko te, ya ngon nga moko na lobango, soki nzamba lobi nanga. Soka tange li nga, soka lobi nanga ke mtu buwaza ya yete, soka bina nga telema loba na batu, na telema na lobi. Me, soki, eza ke nzamba lobi nanga mtu buwaza ya yete, pona sove batu, na kwa ya na lobi me, na tanga kombo te. Notan a komote ba o ba o comprendre mouto an oza nani, ba o comprendre. Ba o comprendre ba o ba o ben nga nga oye, sa ba onso eza nani. Ba o ba o ben nga nga ki mama dene eza nani, o yo lobe na o loba. Na o bomba ten, nan za l'avoka di di abe, non. Na ko o bomba yo ten, zamba yebi, zamba yebi poukwa yko tali sanga, eta dam na yo. Bande konanga aza tre tre dangerez. Baza mi bale. Mokonda di mabenga batu boya yewana o ngana monaki yewana mena ibi ke basa mibale ba onde mbakamba agupu wana antuke lo na ingena pataje na bino ya mwana bolimbisanga vuma esalinga pasi makasi komona mutu oyo ozolo balokola mwana nzambe ozokota ko doki
et passe na ngeza linini po monguna satana ba oyo nzambe alongolisi na ba place a mabe alongoli ba ona ba place a mabe afandisi ba ona banda kupona ko protéger bango mais satan tindi susu batu balanda batu ono bafanda banda ku basangana ba réseaux sociaux po ba continuer ko détruire ba vie a batu bazoko étouffer batu bazoko étouffer batu soki okobima oya koloba makambu oh mama delini boye oh mama delini boye problème te bima na yo nga na na vérité ana mbunzu na nga yo nzamba abeto mensonge le yo obima bato ba olanda nga bato ba olanda o bato ba oyeba nanya zo ba so nanya zo ba lukuta ezala bongo ko ezala bongo ezala bongo en tout cas vraiment do izaka vraiment bande ko bobonde la pona nga ba bobonde la pona nga bo continuer ko bonde la pona nga po monguna satana azo amekanga ka azo ndongi na nitoko ser wana ba pese ba force sou bebundeli ba pese ba force ma bebundeli me yaki apena chambo na nga ko ka ki pete amona ki ko aye makam na oyep se no vérité amona ki ko aye makam amona ki aye makam Yaka sou na chambre na yaka sou. Yaka sou. Nzamba yebi soko yeli sou na yebi mam na osar. Yon mkili, non, ko bima na bagezo sosu e zana makambo, Don le yon nzamba bimiso munguna satan pa bimisi mtu na ekuna. A bimisi mtu na ekuna. Bo yata mtu na ba mesaje kokanyi pona kwa ambuye batu. Bande konanga, makambo ezo ya munguna satan pa yebi ke dega moko ezo ya. A rope sa pe message. Mouna satan pa e binae. Bon pe bazwa ba message. Bazwa pe ba message. Bako ya pe na message mo, nga pe na ina message mo. Bako ya na 9 message, nga pe na ina 9 message e kokani. Bobi pe na, ona ope na bazar romanze la moko. Me moko kaka, a ya ko contredire pa bebi sa ban anzam. Pa detui. Ndezamba loba na nga lobi ke, base na nzamba ango po na tuna periode moboe, na zo sembla pa pase moko a te akavoma makasi. Ko tsoka zo te a makolo e lenga yobi, Yesu ye moka e kote a diso, Seigneur, ozo lenga makolo. Mko nzamba ako tali sanga misala na ye. Na ebi si nzambe nga bi puko tika ebi so kuna bite, na tika ebi no kuna po bo za lansenye, po bo ye ba Bible, na ye na mona ke bozo ko kapenda ko limbo la Bible bien te bozo ko kapenda ko limbo la Bible bien te boko ka ko comprendre Bible te yon atinda ki bino kuna po bozo enseignement tozo seulement kuna panda si mois nzamba na homuni te ke siko boko mi kokoka nzamba itiza ka bango pe lokola ba kobo a itiza ka bango na yebisa bino abi homuni te siko boko mi ko comprendre Bible bien yon mbali nao Boko mpeso ufongo bibo kote ya pe mtu nga labi Abi kase ona tindela ebino kuna. Meko mitan o ya nga detu ebino bolongwa. Bolongwa. Ozo mwona. Donki se sa. Donki nzambe moka ebiba onyo subozana. Bo bangate bo bondela. Na ebi ke le bolongwa kuna bozana bitumba. Mengande na abu nzambe ebi mte mananga. Tozo bondela pona bino. Tozo bondela pona bana nzambe nyo subaza kuna to bondela pona bino. En tout cas nzamba zana bino et puis lo musuna ngena partager na bande ko ebele ba obenga nga awa bazo bisanga eke bazana posa ya kobondela na line na batu banana banda ko tenga nzambe to sala line to banda obondela na batu nzambe tilelo na zo répondre pété itikala ka bongo si mko nzamba o répondre si we lo nena lo baboy Na makambo nzambe na ente so sina loba kyon. Muta benga oteke yaka pa na ngai. Yaka pa na ngana bonde la pona yo yaka te. Mute manonde tinda yo. Sente swa tinda oke benga papa oto benga mama oyo bo bonde la na ye. Bosa la bongo poso sente swa tindyo a o dirijo plasa bien. Me mutu soka bengi oka kopo yazo benga. Yeba ke keba izana mitambo. Mais Saint-Esprit soka tindio yeba ke eza bien. Donc c'est ça.
et comme tante ko landa te pour mta bengi ke boya bo benganga awa nzamba zali awa boy boy eh yi mta lobi nzamba zali le yo kende kuna bo mta ebiso ke nzamba za le yo kende kuna ba ola kiso bo nzambe ba ola kiso bo nzambe po ba oya te ke ba ba bi ma ba nda kote abino mate amoko te ba kote amate abien po ba kanga bino bo ke ba me bo bonde la po sente su azawana po na ko yede bino sente su azawana po na ko yede bino nga nzamba yoko tali sanga yango nzamba lo bina nga pour le moment na olobango te pour le moment na olobango te na olobate makam nyoso ndenge leke na ndoto na nga na lota ki po na mwana mwasu wana nande na mona ki nande ile kaki entre nga na ye na olobango te na lobi kaka po na video o vraiment eza unique ma yo yo ozu video o partager yango na bandeko eza plus e ke koma ti pa mutu moko o asambela na groupe wana asambela na groupe wana eke ko matipa na ye en tout ba groupe union so WhatsApp o ba bonde la pardon na na réseaux sociaux na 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 ligne ba groupe union so e bonde na ligne union so za mabete me ya mabepe ezali nzamba tali singa moko ani za mabe me na yebi ke eza ebele munguna satana nde atindi batu place wana donc ndenge nzamba lobina nga ke na beto vérité pour mensonge zo bimebele mensonge koya ebele ebele yango bana nzambe foko bonde la kamakasi foko bonde la makasi e conseil na ina pesa batu batu ebele bazolo bake mama Deline to ko bonde la yo moko e moko kilo e moko boye mo boye wi na ebi pende za kabongo eza bien ko bonde la ensemble na batu en tout cas ezala ka bien mais ce problème na biso ko bonde la na batu na kaka na nzela téléphone bazo de tout sambela to tout na nzambe ba groupe obiso to za nango soki za vraiment ba to malam to ba to mabe donc faut ko tout na nzambe a pa wana na ina lo bake na ko sa la vidéo mo na ko expliquer ba to koma o ko ko bonde la yo moko en on pisa ba to ide koma o ko sa la ngo po o bonde la yo moko po o za la bien po za na connexion makasi yo moko na nzambe na yo na ko expliquer vraiment ba to e ko sunga bino non ça là en gros pour batu mingi bazo kota na ba groupe ko bonde la pour kaka yemo kazo ko ka ko bonde la te pour ka yemo ka ko ka ko bonde la te yango azo kota na ba groupe en tout cas non ça là en gros na ibike sunga bino ponga pe na zaki vraiment ko ko ka pe monte ko bonde la yomo ko en tout cas na pa mutu nyoso je quoi mais so zo bonde la na groupe o mona ngo ke bien na facilité et puis au moins tant là ko bonde la bobo mais nzambe moko ya ki ko expliquer nga ndenga ko bonde la façon ko bonde la nzambe moko a nzambe moko la kisa ki la kisa ki ngai nde esika siko na koma ata atanga mo malgré que na koko no baka teke atanga mo na obonde la mais na obonde la deux ou trois personnes ils appellent bien ils aka mieux que les casse na zanga moko na za retraite mso na koti nga moko na obonde la na nga mais na o na koti deux ou trois personnes ils a différent o to koti deux to trois personnes to bonde la makasi koleka par rapport na o yo koti yo moko donc vraiment ko bonde la batu misa tumine mi balé mi satou mi ne eza mieux que ko bonde la yo moko mais na tan otokomi soki na tan otokomi foko za na bitida ta bo bonde la kana batu yo moko pe bonde la ka ata bo bonde la kana batu nde konangai na zo bonde la bino na bolingwa nzambe yo moko pe bonde la ka pona ni na oro babwe poso bo bonde la kana batu eke batu wana moko na bango aza mabe to baza mabe le yo zo bonde la na yo moko an dewa na bango esika siko makambu no mususu ebanda ko sala o ma badono mususu ebanda ko sala mingi le pe zo bonde la yo moko o muna ke nzamba banda ko uzana intimité makasi na nzambe nzamba ko reveloper ke batu zo sambe na bango eza baza biete ozo muna apa wana le zo bonde la pe yo moko o bando tondi sa manangu ya mo yumo santu makasi lebo usanga na pena baninga o moto o yoza na ngo kepe lebo obonde ya pena baningo edepe baninga wana nasi bo komprendo edepe baninga na po nini o yokuna bonde la pe ye moko su makasi o kuna bonde lebo kosanga na bino nyoso e sa la pe bien li su makasi ozo mona na ko esplika ngo nde nini
na leka na betat moka bongo o mona penda ke oza poso bonde le mo bolembu e mo lingo bonde la boy o fuka mpo bonde londe ba o fula yo onde pe mo pepe mo izo fulo pongi na ko expliquer makambo ana nyoso façon ni noko ko sala po o se débarrasser na ba pongi wana o yela mtu so ani a sambela o fongoli biblo tanga biblo mo ka pongi mandi ko yela nga pe yela ko tsa onde mtu a onde pa mo pepe mo izo fula au moins, on peut prendre une pétition pour lui. Mais na longa kayango na ko expliquer bino na vidéo mususu ekosunga bino voma nzamba za na moko na vidéo ona sing ba tobe bolimbisi bolimbisi ndenge na lobeli na façon na lobeli en tout cas ki nga bien te komona ke mutu moko batumo ba bimi bazo benga batu boya boya et puis bazo benga banani ba o nzamba fandisi na banda ba o ba ke be église ba moni ke église ba be ba uti na be église mo ba di kuna pendeza liwa malam to fana ndo to luke lo nyanza me ba ba landi ba ngo kuna ba nde ko buso so mambo na isi bino e buso so mambo na isi bino nzamba za na moko na tiki bino nzamba za na moko na ko bonde na suka video o nzambe ayo ka biso to bonde na bande ko nyoso o bolandi nga na video o Nzambe papa na biso na lola moza esalikolo pe na se. Papa, nzambe na biso, nzambe na biso, nzambe na biso papa. Nzambe ya bakoko na biso. Nzambe mpungutu lendo. Nzambe ya Abraham, Isaac, Jacob. Nzambe ya Fumuki Mbangu. Nzambe talanga imwana o papa na zo bonde la. Pona ndeko nyonso. Oya olanda video o papa kolo talabana na o seigneur oyo basili ko sangana na batu mabe na banzela ya ba réseaux sociaux na banzela ya ba YouTube na banzela ya ba Skype banzela ya ba prière en ligne papa nzambe mona ndeko moko na moko ko olanda video o papa kolo soso lisa ye esika nino ya zali papa Fongo la emiso molimo mateo ya molimo papa. Loti sa atana ndoto papa lobela ye. Bananyo yazo sanga na bango kolo. Soki bato yazo sanga na bango baza malamu papa kumisama. Siketa kontinye kosambe ana batu wana lini. Soki bato wana baza mabe kolo salete. Alongwa wana longwa wana longwa. Yolo bete za su tan o yoko sangisa batu mabe na batu malamu te seigneur. Tala bana na oyo longo lisi na beglisa mabe. Ofandi si baona bandaku. Monguna satana keko landa bango kolo. Oh seigneur. Zambe sala. Sala na o papa. Mona bana na o kolo Yesu Masia. Mona bana na o papa. Mona bapate na oyo kufela ki papa. Zambe sala na o papa. Kango la bana na o seigneur. Longo la bango. Tala bande konyonso. O baza. Na group oyo talisa kingai papa nzambe na lola zala na bango batela bango le bakozwa decision balongwa na group wana papa nzambe bundela bango etumba na butu pe na moyi oza nzambe na bomo isala kweto za nzambe o sala ka seigneur yonde likia bana na o papa kotika ba oya yote seigneur o nzambe na lola papa na pesi nyonso na maboko na o seigneur Vidéo oh papa yo le kanako protéger ango papa bakozo ango ba sele ba cérémonie ba sama kama be pona ko ako détruire ngai seigneur kolo balonga te na kombo na Yesu Masia pe na nguya na omulimo santu balonga te papa ozanzambe bikamwa elonga makasi kumi sama na o papa nyonso na bonde libongo na komba tata pe ya mwana pe ya mulimo santu wana na lobi amen Bande konati ki bino nzambe aza na moko bo partager video eko mati na matoi ya batu oyo baza konsene. Oyo bazo sambela na gupi ya mabe. Zamba za na moko na tiki bino kimia na kombo na Yesu Masia za na bino. Amen.